Cuisine Yannick TV nde makambo. Cuisine Yannick TV, maman de trois garçons, maman de 3 G. Na kati ya chaîne ya Cuisine Yannick, solution ya tout sur tout. Purchase your tracks today. Bonjour, bonsoir, ça dépend heure ekokutela bino partout bozwami. Avant kobanda émission na biso topesaka merci na Seigneur kolala kolamuka eza habitude te eza kaka miracle ya Nzambe tomoni susu mokolo ya lelo. Ba vrai vrai ba abonné na ngai j'espère que vous allez bien moi aussi je vais bien par la grâce de Dieu. Baba kuku oye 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 baba Kuke asila bisalu bandeko ya cuisine ya Niki TV bokota bokota tolanda émission nini amemeli bino. J'espère bozomona miniature wana très bien miniature wana eza bato ya théâtre na biso. Eh oyo basalaka mosala na bango tellement kitoko oyo basepelisilaka biso cuisine ya Niki azalaka na ye banki te mpo abomba. Cuisine ya Niki alobaka oyo ayoki amemi namemeli bino ba vrai vrai na nga bolandaka boyebaka nde mama ngo ndenge ezotambola. J'espère bomonaki J'espère bomoni miniature wana très bien. J'espère botala film ya tempête. Ba oyo pe nao batali film ya tempête te eza retard te bokota bokota tolia bio nya bio bio na bio gout na gout. Balobi mams alambela biso bio na bio kuna Malade eza te kuna legume vert na solo batia mbisa kokauka bio na bio makayabu ya kote bana mama na kwanga ayaya bongo safu suka bokota bokota tosolola emission nini amemeli bino j'espère bozomona na miniature wana eza ada ilunga eza papa jr eza sila bisalu eh, bino moko boyebi bango très bien ndenge basalaka mosala na bango tellement kitoko Cuisine ya Niki TV abi non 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 il faut to partager émission ensemble na bandeko na nga ah tofingaka te ah tosala kaka bémission topesaka toujours conseil soki eza première fois ndeko na nga okoti na chaîne ya cuisine ya Niki TV s'il vous plaît s'abonner pour rater to recevoir encore bémission ya kitoko osabonner okommente oaime opartage vidéo par ci par là ekosala bien la famille Emission na memeli bino bana mama eza ya koyinda eza ya koyinda na film ya tempete eza ya koyinda tomoni papa JR papa JR makambo papa azosala bana mama non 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 bomba te fo toloba tomonaka na ba famille tomonaka na ba quartier tomonaka pa ba camarade pa bandeko tomonaka par ci par là ba papa misusu nde bazalaka tomonaka na bafamille papa mosusu kutu azalaka ta na ta nsola na bana ye te papa mosusu kutu bapesa ye nkombo lion tata mosusu kutu na ndako na ye moko babengaka ye goliat ye moko ayebaka te soki ka bana babi keba vie goliat bana bacomprendre mais ye moko amiyebaka te kotala vraiment papa JR ndenge ajoue na kati ya tempete non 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 esala somo bandeko na nga Aboya te aboya mama viya atia beaute alata perruque mama viya akoma kitambala na kitambala Normie ake na ye poto parce que amoni na ndaku aza à l'aise te pasi eleki a prefere azala mwa distance na famille na ye à cause kaka ya papa wana. Toye komona susu retour ya Ada. Ada awutaki poto, Ada asilisi ba classe na ye ndenge ezalaka ke nazonga na kin na famille nabala bandeko na ngai. Ada ake kotala bandeko na ye ya kala ba camarade ya mama na bango parce que mama Viya na mama Theresa baza ba camarade. Ada ake kotala mama te mwana ake kotala mama Teresa akuti pe bana ya mama Teresa ba bonbon ba biscuit ya mama Teresa eza Michou eza Linda ayaya Linda na Michou duo wana eza bombe na film ya tempete oyo Linda na Michou boza suka. Boyebi ke Ada prefere na ye kaka Michou eh, Ada bi non nga fo nabala kaka Michou parce que tokola na ye ensemble, toa na biso pe famille te, baza kaka ba camarade ya ba mama, biso bana tozalaki kaka ba camarade nde mama yaka na bana ne nde kaka ezalaka. Ada afandisi tata na bango na mama nga na obala na nga kaka Michou papa, namoni namoni mwasi esengeli nabala Michou papa nga bi ah C'est quoi? Micho? Micho wapi? Oh ya li ya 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 Teresa. Non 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 pas question. Siko bandeko na ngai, oyo eza analyse cuisine ya Niki Tifa osala. Papa wana azoboya li Michou babalana na Linda parce que papa ye moko deja abimaki na Michou. Omoni mabe ya ba papa, ba parents. Ba parents yo moko ozo eduque bana no na ndaku mais yo moko ozo longola pochino na lisu mais ya baninga ozo kende kosala boniama okavana kibosalite. Papa JR abima deja na Michou yango azo boya Ada abima na Michou. Mais moyen a expliquer Ada eza te toyoka kaka ba discute na famille ya mama Viya kuna. Pourquoi Ada otuna pourquoi papa okende koboya nga na boya Michou parce que oyo eza Afrique. So ezalaki na Europe nga na kobengelo mbila parce que makambo ya bosala te parce que Ada aza susu mineur te aza majeur aza na droit kosala vie na ye libre aza na droit kosala choix oyo Ada alingi. Pourquoi papa je akende ko empecher Ada Michou te bana mama eza koyinda na film oyo tellement film na biso eza kitoko tellement film oyo kozape te tellement film oyo yo moko koloba Dieu merci bandeko na ngai kotala mpe kuna vie eh, ma vita tata mwasi eh, tanti na bango vita ye nde mama loboko ye moto asimbi afm na makusa ye nde moto alambaka ye nde moto abongisaka vraimen oyoka kota makusa na kati ya fm nganda fm ye nde mama loboko ye moto asimba makambo wana nyonso atanke ndeko api ah, linda eh, michou Faut sala choix oyo maman na bino azo sala ezo sala bien te. Maman vie alobi Vita pourquoi yo kende koloba na ba bonbon na ngai na ba biscuit olingi oconseille bango nini yo moko kutu obala te education nini oconseille bana na nga bana oyo bazosala mosala na kati ya nganda fm oyo nganda ezotekama oyo nganda ezomelama ezoliama yo olingi obebisa obebisa moral ya bana na nga bana mama eza koyinda Evita kuna na Therese eza ya koyinda eza ya koyinda bandeko na ngai. Linda pe Linda pe Linda coach Linda pe yo yebi ke mama leki na osila bisalu abimaka na Duce yo obimaka na Omar mais Linda ti okobima na Duce boyebi ke bana mama Sila azwi panique Sila azangi kimia oka confusion confusion ekoti na nganda ya FM kuna toyebi te soki ekokende ndenge nini ekosuka ndenge nini ayaya Sila bisalo abi e eh, Linda osimbi esika oyo basimbaka te na oyo ya nga Duce okoyoka okomona nganda ekabwani bana mama nganda ekabwani tomoni mama sila bisalu akepa mama viya mama sila bisalu akepa mama viya akosala susu nini sila bisalu eh? mama na nga boma nanu moto oyo parceke ndenge okepa mama viya omoni kanda bandeko na nga kanda eza mopaya na sa kanda okosala ba betise mo bo regrette lobi na sa kanda okosala n'importe quoi bandeko na nga fo kozalaka na maîtrise tomoni sila bisala akepa mama viya sila bisala akepa mama viya kosala nini sila bisala akepa mama viya parce que choc yani eleki makasi linda yo kobima na ya Duce oyebi ke Duce kapanga aza mobali ya Sila Bisalu ndenge nini Linda okobima na mobali ya mama leki no Linda bino mpe boza somo eh ye alobi non nga ndenge naza bana oyo akor baza oyo mosusu wana Michou fo naboma kaka nabebisa nyonso tomoni Sila akepa mama Via choc wana eleki makasi mama Via est ce que mobali no aza mobali aza te ko mobali no aza te nalingi naloba nafukama ta Mama vie ya boya bafukamela moto ya mokili te kaka obe nzambe sila nini michou na linda basali nini linda asali nini sila kuta alingi batangela ata nkombo ya linda te nkombo ya michou te alobi bana mabe bana nde baza ba alicias na normi wana baza bana te wana baza ba poison. Bandeko na ngai, eza ya koyinda na film na biso ya Tempete. Bokota toconsommer film na biso ensemble, tolia bio na bio, tellement film na biso eza elengi. Cuisine Yanika osala toujours baanalyse. Bandeko na ngai, eza retard te. Kota kaka Sila Bisala Officiel, beta Tempete, okomona première épisode ti na minute oyo toza na sixième épisode, tellement eza kitoko. Bandeko na ngai, bavérité ekoma obima. Oyoka vraiment oyo akuku ebimi na pwasa. Mama Rebeka Vanessa na kati ya Espagne, bokota, bokota mamboyo, bokota tolanda film oyo. Maa Munjibu tel, mama Adawa, mama Elodi, bokota, bokota tolanda film oyo, tellement film na biso eza kitoko. Babakuka Sila Bisalo. Bandeko ya Cuisine Yanik, bokota, bokota toconsommer film oyo, eza somo. Sila Bisalo ake koyebisa mama Via. Mama Via, ekoleka ndenge nini, bandeko na nga? Parce que mama Via ere akoyoka makambo, anayebi ke, bandeko na nga, choc ane eleki makasi. Mama Via akopiquer même crise, parce que tomona déjà tension oyo Sila Bisalo aza nango, eza deya tension oyo kava ya 14 12 12 8 tension. Bokosimba duche kapanga. Sila alobi Nganda FM faut ekabwana, faut ekaba, ekabwana. Bandeko na nga, faut ekabwana, parce que Linda kosimba esika oyo basimbaka te. Linda mpe oza somo, obanga te mobala mama leki na yo. Bano boza soif d'argent bino. Bandeko na nga, eza vraiment somo. Oyo nalobaki na kobomba te, na oya topartager. Sikoyo Via ere akoyoka, Via ekosuka ndenge nini? Via akocontinuer na vie jr, Via akocontinuer na Teresa, tozocomprendre te, parce que Teresa aza ami ya Via. Oyo oyoka vraiment pire nga eza Via, ayebi ke pire ye eza Teresa. Via ere akoyoka ye na Teresa, bandeko na nga, ekosuka ndenge nini? Bana mama, eza somo. Mama Teresa akopiquer crise, akoki mpe kokufa mpo choc ane eleki makasi. Mama vi, mama Sila Bisalu ere oyebisa mama Teresa, bien sûr akoyoka, okoka kosupporter après, parce que babi eza koyinda, eza koyinda. Bokota toconsommer 3 7e épisode na biso. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous na biso eza na 17h30, totala 7e épisode ya Tempête. Bokota tolanda. Sila Bisala akoki kobimisa oyo akuku ebimi na pwasa, oyo mbwa aswi mbwa, ezolekela ngai. Bana mama, bokota, bokota toconsommer film na biso. Mama Teresa akopiquer crise oyo bia akokufa. Mama Teresa. Hey, bandeko na bo, excuse nga. Mama Via akopiquer crise oyo bia akokufa. Mama Via ekosukela ye ndenge nini? Ebongo Ada ere akocomprendre ke, ah, yango papa bandaki koboya nalinga Michu, parce que papa ayebaki ke déjà leka déjà na Michu. Bandeko na nga, eye elengi, eye elengi. Bokota toconsommer film oyo, bokota toconsommer film oyo. Bandeko na ngai, eza ya koyinda. Ada akocomprendre ke yango papa bandeki koempêcher. Papa alobi alingi libala nga na Michu te, parce que papa ayebi eke déjà bima na Michu. Yango papa bandeki koboya. Bandeko na nga, eza somo, eza somo. Mama Via na mama Teresa bakobunda obie bakokabwana. Michu, tomoni kuna Michu ndenge makambo Michu azosala. Bana mama, eza koyinda na kati ya Tempête. Balobi tellement film ekoti elengi. Bokota, bokota toconsommer film na biso, bolia bio na bio, gu na gu kuna, tellement film ekoti elengi. Oyoka vraiment ya kuku ekomi na posa. Sikoyo osila Bisalu tia longo na makolo na akepa mama Via mpo aloba. Est ce que mama Therese ayebi? Mama Therese ayebi te, mama Therese ayebi te. Bandeko na nga, Sila, est ce que Sila kovanda toujours na Nganda FM? Nganda FM ekabwani, Nganda FM ekabwani. Therese akotikala na bana na yo bia akotikala na Vita, parce que wana aza mama leki na bango Evita. Bandeko na nga, eza kaka somo. Bokota boconsommer film na biso, bokota tolanda film na biso oyo namemelaki bino na mokolo ya lelo. Yango tellement nalela bino ya trop, ya trop. Boza ebele. Napesi bambote na bino nyonso bokomanda video ebande ti suka. Napesi bambote na bandeko na nga nyonso. Merci, merci, merci. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine, bye. Elombe, elomba bitumba na ngai, Nzambe alola. Elombe, elomba bitumba na ngai, Nzambe alola. Elombe, elomba bitumba na ngai, Nkosi na Yuda. Elombe, Ebundeli na ngai, yo nde olongisaka ngai. Ntango banguna bakoluka ngai, yo nde obombaka ngai. Ntango banguna bakolanda.